avis na ngai, naloba décision na ngai ezali boye. Donc Koffi Olomide azaka suspendu, azaka suspendu lisusu, po biso tofungolaki, tofungola miziki te mpo aya kodénigrer biso. Tofungola miziki parce que mwana mboka aye, olandi. Donc falaki tofungola bango miziki, basala baactivité na bango. Mais ye aye naki yanke lisusu, abiki vraiment. Mpo nga Gérard Mayela azalaki wana te. Soki nazalaki wana, Koffi Olomide, je m'en fous ya Koffi Olomide. Donc soki aza vie, aza papa, aza papa ya Didistone, aza papa ya soki Erpio. Awa eza na baKoffi Olomide te, awa eza na moto tobengaki ye mpo totuna ye makambo, totuna ye bamituna, azokutela biso. Nayebisi kaka bamusicien, bamusicien, nazokebisa mingi bamusicien mpe na bakombata poto neti Boketshu wa Yambo. Vraiment vie, se respecte, se respecte. Oza mokolo, donc kolinga te baguerre ozoluka esimba te, mpo monoko oyo ozalaka nango, Gérard Mayela, nga kuna yango plus. Donc vie oyo eza dernier avertissement na opesa o vie nanga. Boketshu respectako to, mais okomi kodéborde bamusicien. Cape Town, c'est la terre rouge. Cape Town, c'est du sang. Tofungola bino miziki, tobaki oyo ekangami likolo, ekangami na se. Oyo efungwami likolo, efungwami mpe na se. Tofungola bino miziki mpo boya kosala baactivité na bino. Mais vie na bino ya ndoki oyo ya Koffi Olomide wana, ndoki wana, donc aye awa alingi kodénigrer biso bakombata aza. Nazala mpe na mposa namona masitana mo bosala na émission trop. Yannick Wenge. Wenge, nazala na Wenge azali se ata Yannick Wenge aleki yo, mais il faut nalobaka. Yannick Wenge, yo nde makambo. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre à travers cette émission. Mesdames et messieurs, tosolaka makambo ya mboka, makambo mboka na biso Congo. Merci beaucoup la confiance et fidélité. Boza ebele tellement kotala biso na kati émission na biso. Na wamba pour la bino Général Malila. Alobi aza na makambo koloba par rapport à Koffi Olomide, ndenge passage na Cape Town, bakombata ya poto bafingi bakombata ya Cape Town ke baza lâche, baza lesi mpo na mbongo ya Koffi, bakweyisi bitumba ya mboka. En tout cas bakombata bazali te fâché, ata Boketshu ya Yambo mpe asika makasi. Alors naoyamba mpo na bino Général Malila, tosolola na ye par rapport ya makambo wana ndenge ezoleka. Alobi aréagir par rapport ya barumeur nde balobi bakombata ya Cape Town, bakombata ya Fulisi bayokisi komba soni. Merci beaucoup na président Aimé Bukasa, président Aimé Bukasa. En tout cas parti politique ya makasi oyo eye nango, eye na baberet rouge, yango nde ezosala makambo ya kitoko, bana mboka ya solo. Mesdames et messieurs, à travers cette émission na intervenir Général Malila akointervenir po toyeba bapoint de vue na ye par rapport ya bandenge bazofinga bango ke bacombattant ya Cape Town bakweyisi bendele. Pourquoi bakondima Koffi abeta? Héritier oyo wata kuna aza na poto, faka abeta na Suisse, mbutu mbutu balobi akobeta te. Mais awa Koffi abeti na pete nyonso mpe agangeli bacombattant. Tokosolola yango na Général Malila depuis Cape Town, malgré connexion eza mwa mobulu, mais tokosolola na ye. Tozela kota bongo, toyeba point de vue na ye, parce que ye azalaka na Cape Town. Concert ebetaki place mboka oyo azalaka. Nga aza na Johannesburg, ye aza na Cape Town. Toza deux provinces différents, Johannesburg, Cape Town, Pretoria, Durban. Donc concert ebetamaki na Cape Town. Alors réseau eza mwa mobulu, mais quand même Gérard Malila okota, tokoyamba ye mpo tosolola na ye à travers cette émission. Mesdames et messieurs, bozala toujours branché. Boyebi ke awa mpo na biso nde mosala, nde makambo ya Général Malila. Topesi yo mbote. Bonjour Yannick Wenge. Boni? Santé? Santé ezali bien, Yannick Wenge, nazali nanga bien. Voilà. Bino bata Cape Town bozwi mbongo ya Koffi, botiki Koffi abeta, boyokisi bakombata ya monde soni. En tout cas bakombata baza déçus fort. Naye te soki mpo ozalaki wana. En tout cas vraiment mama Koffi, nazalaki wana te. À partir ya ndenge Koffi akitaki na aéroport, na ndenge ake na hotel, na ndenge concert ne ezalaki, na ndenge akende na Matungulu, je n'étais pas là. Voilà, donc bato batika kopakolanga mafuta banini. Te, bazofinga, donc monde entier mobimba ezofinga. Voilà, po bafinga bacombattants bazalaki wana. Balobi Koffi Olomide anéglige Armand Tungulu. Wa nga mpe nayokaki bongo, namoni baimage Koffi Olomide. Bon, nayebi te, bacombattants oyo nde tozalaki wana, normalement bacombattants vraiment, Koffi Olomide akolongwa Kisasa te aya kodénigre biso na kati Armand Tungulu, mpe lisusu adénigre kombo ya Armand Tungulu. Voilà, azobenga Armand Tungulu ke Armand Tungulu eza litungulu batutaka na libuka. Voilà, donc baKoffi Olomide baa bato moko baza badémons, baa bandoki. Voilà, mpe wana normalement ndenge bacombattants tozalaki wana, Armand Tungulu baninga nanga bacombattants, normalement erreur basali, fallait directement batournele Koffi Olomide face. Il s'agit kovante na mabele, kovante na mabele. Voilà, po moto azalaka teti fort. Sikoyo yo, réaction na yo par rapport makambo wana? Olobi ozalaki te, eza ke combattant oyoki sikoyo makambo wana Koffi alobaki na bana Cape Town, alobi na dénigre Armand Tungulu oyo bandeko bacombattant nyonso afulisi barespecta. Donc yo, réaction na yo eza nini? Opération nanga nini na ngai, naloba décision na ngai ezali boye. Donc Koffi Olomide azaka suspendu, azaka suspendu lisusu, po biso fungolaki, tofungola miziki te mpo aya kodénigre biso. Tofungola miziki parce que mwana mboka aye, olandi. Donc falaki tofungola bango miziki, basala baactivité na bango, mais ye aye naki yanke lisusu abiki vraiment. Mpo nga Gérard Bayela azalaki wana te. Soki nazalaki wana, Koffi Olomide, je m'en fous ya Koffi Olomide. Donc soki aza vie, aza papa, aza papa ya Didiston, aza papa ya soki Erpiro. Awa eza na baKoffi Olomide te, awa eza na moto tobengaki ye mpo totuna ye makambo, totuna ye bamituna, azokutela biso. Mais ye adénigre bato, bacombattants mpe bazalaki wana, bakotela bango malili, atimide bango, ya komaka bato ondire so akoma combien. Awa eza Afrique du Sud, eza Kinshasa te. Donc Koffi Olomide azongi su na embargo na ye, donc akobetaka lisusu te. Koffi Olomide abeta susu na Afrique du Sud? Te, abeta lisusu te. Sikoyo bacombattants nde baofinga bino, Boketshu Yambo bafingi bino, bacombattants komba nyonso Afrique du Sud tobunda eke nango mai kabwe, parce que bino bacombattants ya Cape Town boza léger par rapport bandeko bacombattants mosusu baofinga. Réaction na yo eza nini? Réaction na ngo ezaka enve na biso, Boketshu premier ase contrôler. Voilà, ase contrôler. Aza na mpe combattant super te. Donc aza lokola général Mayele, aza lokola président Mike, aza lokola nani, président Walter, aza lokola, donc naloba aza lokola Jimmy omoni, aza lokola mpe na biso bonso. Donc aza combattant spécial te. Koloba Boketshu alobaka na yango, alobaka na ye, mesalaka yango se moko te. Olandi, afinga na ye, soki afingi, akoyebaka ke général Mayele nazali, réponse na ye ekozala. Voilà, wana naza na nazobanga combattant moko te ya poto, parce que biso tout toza na combattant. Voilà, biso tout tokobunda mpo na mboka. Donc combattant spécial ya mokili azalaka te. Donc Boketshu, donc Boketshu wa yango ase respecte. Bacombattants poto moko na moko base respecte. Soki base respecte te, ngai général Marila moi-même nakosa charge na bango. Boketshu vraiment aza na epeke, aza eloko te. Voilà. Ok, merci beaucoup. Makambo mboka, tomoni Paul Kagame a déclenché guerre contre Congo, alobi mabele ya ye ya Rwanda eza na mboka na biso Congo. Réaction ya bacombattant, réaction na bino eza nini? Paul Kagame, mabele na ye ya Rwanda eza na côté na biso na Congo. Ebali na mokolo olobi. Alobi bongo. Ebali mokolo nini? Biso nyonso tosalaka likelema mabele te. Ndenge bazala tala na Rwanda eza na moke, bango nde bakota, batika nde bavati. Tala nzinzi wana, nzete wana, tika bavati. Donc tozana nokipe mpona korécupérer territoire nyonso. Olandi, atika na wana eza badistraction papa, ekimba te, ekosamaka pe te. Voilà, olandi. Donc eloko moko ezali, mabele ya Congo, ata hectare moko te ekokendaka na Rwanda. Donc Rwanda suka na yango. Donc tokozela yango solution eza male malembe. Voilà, donc bokanga te. Donc mabele moko te, ata eteni moko te okenda na Rwanda. Voilà. Likambo ya mwa susu. Azotanga azotanga bakombo. Lelo Ruberwa alinga abima mboka, bapekisi abima mboka te. Nde ye mpe aza parmi, aza na bagroupe na ye ya bato bazo agresse est ya mboka na biso. Réaction ya bacombattant eza nini? Mais baRuberwa wana, ce sont les traîtres oyo bamatami na nsima ya gouvernement. Olandi, baRuberwa wana baza batraître. Donc président azotravaille na batraître na kati. Voilà, donc eza normal basaisir ya bima te, parce que aza mpe complice na makambo oyo ezoleka na kati ya est. Voilà, baza wana ebele, ezaka Ruberwa te, baza ebele. Baza baza ebele, olobi? Baza ebele makasi. Baza ebele na gouvernement wana, baza ebele, baza ebele, eza na Ruberwa ye moko te. Vital Kamerhe azongi ministre économie. Pardon? Vital Kamerhe azongi ministre économie, Bemba azongi. Réaction ya bacombattant eza nini? Mpona nga, Bemba kozonganga Vital Kamerhe, vraiment matoa okozongisa moyibi likolo. Moyibi ayibi nano mbongo ya procès de 100 jours, ayibi yango nano, ake prison. Prison moko esili te, 20 ans esili te, abimi, ake Poto, azongi so Kisasa, onommer lisusu ministre ya économie ya mboka. Kasi nde sika pena ekomine pena nangi, nazo comprendre te. Président makambo nini azosala oyo, nazo comprendre te. Comment moyibi omonaki bien mpena ke directeur ya cabinet asisi mbongo oyo ya opesaki ye baprocès ya 100 jours wana, asisi yango nyonso na You have less than one minute. Te, lisusu azongi lisusu na Kinshasa, onommer lisusu ministre économie. Papa, ata vous-même. Donc bato baleki Vital Kamerhe na Kisasa wana baza. Koma toza koronronner kaka esika moko, esika moko, esika moko. Oyo basavo bakotia ministre wana po atalela biso na est, problème bakokotisa makambo na est. Vital Kamerhe vraiment, en tout cas bayebaki ye kaka na parti na ye, abonga na parti ne, mokolo nini akoma président de la République oyo kosalemaka te. Merci beaucoup, général Malila. Tosukisa na makambo ya Koffi Olomide. Ok, tosukisa makambo ya Koffi Olomide. Décision eza nini mpo tokabwana na yo? Mpo parce que moi, réseau eza mwa mobulu. Bon, ngai naloba kaka ke bamiliki toka soni. Soki lelo biso na Cape Town tofungola miziki, tofungola miziki mpona activité na bino ezonga normal, tofungola miziki. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, toza toujours na général Malila. Affaire Koffi Olomide, ndenge ayaki awa kokende na ye, epesaki vraiment mbutu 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 ya makasi. Tomoni nde bacombattant ya libanda, bakomanda eso babokecu, nde baofinga bacombattant ya Afrique du Sud, ndenge baacceptaki Koffi Olomide abeta nde komi baproblème. Donc yango wana tozwaki général Malila Makende, le fils de général, ameka mpe koloba. Donc réseau vraiment eza mwa mobulu. Général Malila, okoki continuer avant tosisa. Nayebisi kaka bamusicien, nazokebisa mingi bamusicien mpe na bacombattant poto neti Bokeci wa yambo. Vraiment vie se respecte, se respecte, oza mokolo. Donc kolinga te baguerre ozoluka esimba te, mpo monoko oyo ozalaka nango, Gérard Malila, nga kuna yango plus. Donc vie oyo eza dernier avertissement na opesa o vie nanga. Bokeci wana, respectako to, mais okomi kodéborde bamusicien. Cape Town, c'est la terre rouge. Cape Town, c'est du sang. Tofungola bino miziki, tobaki oyo ekangami likolo, ekangami na se, oyo efungwami likolo, efungwami mpe na se. Tofungola bino miziki mpo boya kosala baactivité na bino, mais vie na bino ya ndoki oyo ya Koffi Olomide wana, ndoki wana. Donc aye awa, alingi kodénigrer biso bacombattant, aza na suspension indéterminée. Soki vraiment aza Koffi Olomide ya so, aluka so producteur mosusu aya abeti te awa. Wera ayaki, abeta kitoko. Wera abeta kitoko, arespecte bacondition, abetani kitoko, azongi kitoko. Mais tellement Koffi wana aza lokola motu moko boye baloka deya na vie, aye awa, alingi se pose awa na kati ya Cape Town. Abikaki mpo kaka général Malila azalaki te. Bino nyonso bozalaki wana, botala image. So bomonaki elongo nanga général Malila, nazalaki te ata na concert nale mpe mbongo ya Koffi te. Mais nabi ke Koffi azwi embargo général, akoniataka lisusu ate mpe epe eloko yango ekolanda Fally. Ingeta donc naopesaka bango. Pesa mbote po tokabwana. Naopesaka bambote na yo moko Régie ya Kin TV, donc voilà. Donc naopesa bambote na yo Yannick Wenge. Merci. Napesi mbote pa ya président na biso ya communauté, président Walter, président Mike, président Boss, voilà. Donc bambote yango wana, donc nasuki kaka wana, donc biso voilà. Nga nazali Boketshu Yambo, combien de fois Boketshu Yambo keba, mon vieux. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 W. Kin Télévision. C'était la réaction à Général Malila par rapport à ba dires ya Koffi Olomide, ndenge ba combattant, ba ofinga bango na poto. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, abonnez kaka. Parce que comme abonnez, cliquez wana oza mobimba. Pose ba notification na meilleur canal ya Afrique d'ici, chaîne oyo esimbi information ya bacongolais na Afrique d'ici mobimba. En tout cas, en tout, merci beaucoup na confiance pe fidélité boza yango na kati ya meilleur canal de l'actualité, Kin France Télévision. Merci beaucoup, boza ebele. Bos'abonner wana, bocliquer place bakomi s'abonner, ngonga notification mpe cliquer yango ya liboso, okozwa banotification nyonso okota naka baémission na biso. Meilleur canal ya actualité, Kin France Télévision, charge ya information ya bacongolais na mboka oyo Afrika ya ngele. Merci beaucoup ndenge boza ebele. Oza na mposa basalela activité na yo publicité, oza na bar, restaurant, hôtel, oza na activité songolo to mpe pakala, numéro na biso ezango wana, benga biso, okozwa mobimba, parce que Kin France charge ya mboka oyo, tokopesa bainformation ya bacommerce na yo ekokende mosika oyo wapi. Tikala te, kimia evanda o mabota mwa bino. Nazala mpe na mposa namona masitana mo bosala na émission trop. Yannick Wenge. Wenge. Ata Yannick Wenge aleki yo, mais il faut nalobaka. Yannick Wenge, yo nde makambo.